Bonsoir, bonsoir, bonjour. Ça dépend de l'air aux Olandanga et Trida. Et puis si nous avons une vidéo sur Olanda vidéo, bonsoir, bonjour, ça dépend de l'air Olanda vidéo. Si c'est la première fois nous Olanda vidéo, s'abonner, partager, d'abord pas la bino. Et puis si vous avez na sponsor nanga Matima Kanzu Toko na pesi bambote nanga na famille nanga mobimba na ba abonné nanga nyonso na ningi bino mingi. Donc na eka juste kusala analyse ka nde toyaka nga na ko finga te na kusala ndi analyse to partager ba idée. Bandi ko nga na yo sala analyse na pokwa lelo à propos ya makambo ezoleka na réseaux sociaux. Nayebi ke mutu nyonso azokumwa ya makambo eleka na réseaux sociaux. Il y a artiste et comédien na biso Ariachou. Pour na bato bayebi ete Ariachou azale muta théâtre. Bon, aza muta théâtre. Ou abala ki na famille maman Olive disons. Ou abala ki na maman Olive abala grande sœur. Donc mobile na ye aza yaya mobile ni aza camarade ya maman Olive. Voilà. Bande comme maman sur les réseaux sociaux pour la décoller biso Ariachou et puis si passe. Donc vidéo juste na yo ça la ngoma pour na Ariachou. Ce qui est comme là en tout cas ils au moins malam. Bande ko ça vraiment passe pour na maman comme les réseaux sociaux na biso mais ceux qui ont battu musu ti lelo o ba oza maye l'été na ebité ceux qui battu musu bazande ni. Ou soit ils ont battu musu ou ba sepelaka elongine mutu nyonso na télévision a tchete tsango mutu nyonso a lobele nde ba misu peut-être ba mona wana circe azo mona ngo bien mais ezala bien so ba lobele na ndenga malamu eza pe lipamboli mais so ba lobela ko kana ndenga mabe eza pe mabe bato ba kilo ba mauvais sort eza mabe zelo mo malamu to ko sepla na mote. Bande ko to lali to la muki to monika abu ba publier li passe à Ariachou ba lever na Congo akende kusala mutu suki era bimi nde ba lever ti lelo mona na te na ebité so ba tumsu bulani lendi ba vidéo ba audio nde zo circuler mais ça passe ça makamba soni Ariachou eza makamba soni. Pourquoi yo lingaka nyonso kaka balobela kaka yo Ariachou ozalai na Congo no bande kusala théâtre ozalai no pe na succès te beaucoup kanisa te so bato musu balobela ka Ariachou asali bo ata bato balobela bino ba misusu ata kutu Ariachou ata bato musu balobela misusu za kaja eza jalousie te ndeti ngabo eza jalousie on selo ya nini misusu epesaka kando ozomona keno mutu bazo peso conseil bazo sola no nyonso mo ozo akama yeli te pesa kanisa jalousie te yo kanti bato nyonso basala ba émission pona bato bayebana na bato wana eza ka juste ba analyse oyeka koleko sali analyse na yo eza bon po yo loba kaka kena yo bayokela ko jalousie yo kaka ndi mutu basala mabe mama ceux qui bato basala ko mabe na vie omoni ke non ngandi na zabu na chance au vanda na bato te mais loko ko sala fo mi vandisa yo moko oko vanda na bato te mais ceux qui continuer à vendre na bato toujours bien na bato c'est que yo ndi mutu approche ra bato na pour lui qui a bato ba problème Ariachou ezala te trop c'est trop yo mutu moko bando bala kutina Congo kuto za no koyoka na te bando ka to bato musu ba yebi oka ero bali nde ka maman Olive apesi so pe mutu libala soki ndenge ni Ariachou fi moka te ya ka mutu na sando se pe na e fi ngala ti bien ala ti oka ba nigérien abimi kitoko masi kitoko mutu azaki contre yo azate mutu azaki contre yo azate to mona libala to sepela okenda poto me bando kenda poto ya izaka ba problème kola ba problème ya yo ka soni pesa nzoto no valeur oza mwasi kitoko pesa famille no valeur boyeza kitoko te dernièrement ba photo yo tuko bima
oziki yo moko publier ba photo bobeba na Rit Beauté ok nyonso ezalaki na mamba lokuta ezalaki Annabelle ba publicité abokomi kosala ba émission banini Annabelle ye wana obomeli Annabelle bala elongwe komi Rit Beauté kulongwe mbala moleki no ba vieux ba enlever lipasa na yo siko ba enlever lipasa no me balobi ba message ezokende azotanga azomona ba message yango poto yebiso mutu ba enlever mutu ba boto le téléphone nyonso ba boto siko ya ye batikeli asolani na WhatsApp atane ba statut donc azana l'aise yango balobi ko enlever ngo komi ya VIP ndeko avant ya osala montage ya dikamo il faut sala na usali no ba analyse loko na osala est-ce que kende bo ba to yo kongo sala bo est-ce que ezala ndenge ni tina mama na bino akuti na kata buzo o mote ke mutu nyonso na réseaux sociaux telemi ndo mutu nyonso amona okaki eza kaka lokuta siko lo bani batu nyonso ba yokani po ba telemi lo te po o sali so mutu mayele po mutu nyonso aleka te ana réseaux sociaux na la razo ba uswati batu bazanga mamba kosala eza ma mususu talika bepe so kando bite funa sa l'émission na sa la vidéo bikamu ndeti ya kwa enlever ndeko na za mwa mwasi te ayeshu aza mwa mobali te aza mwa mwasi olobi de yaki dikamu ya kwa enlever na bo publier ba enlever oyebi kwa enlever muta raisonner ni pas za mwa mwasi ape mwasi kitoko batu ba raisonner c'est que ba violer ba sense depo ti lelo lokazo mona te banda ba lever ki samedi de bozoloba banda samedi ko ti lelo c'est que azana kata ba mbali c'est que ba osakana na oyebi te ke obebi sino réputation de kono mbali msusu wa mwana na kata ya pecho déjà ba lika ya pecho ba viola ok za mamba lokuta nzoka nde nyonso ana nini mpo zonga ka bisu na maboko ya mama Olive mama nzoka nde makambo ya minene za ba fille ya théâtre boza somo ya changer ya lukelo nzambe ata babenga kozala soki ndoki kota bakisi yo bomela batu mabalo mema batu mandaka nganga ya eza total te soko moni na banzela no ke kizo simba te nzamba bwaka mutu te ya zonga makula Yesu po eza soni po nde eza bobe émission na sezo leka na yebi ko ozolanda ngo vraiment yango yo kanisa na nini lokolo bali mama okoti na famille so pe ya mama Olive ali mama Olive penja komi camarade na yo donc yo ndingo zana ya omoni munoko ebetisa nini ofimbu Monsa Dibala zala lokwa yo te Monsa Dibala foza sik dernièrement to lande ba vidéo batu musu batu balinga ko mingi batu tala so batu ba oselo ba émission mususu boye eza pour changer mutu musu atadi na moni moya ko sola no eza te moya kutani eza te ma partir la vidéo boye et comme le o changer Monsa Dibala zala boye te pesa mobile no valeur mama donc yo no zana osala no ki camarade pamba soka bolinge na camarade mbala moko ji ba secret nyonso ya yo ya mobali na yo ya belle famille mbala moko bimisi ki camarade boye bene binoka na ba réseaux sociaux na Rit Beauté boye bani wa kana réseaux sociaux ali mbala moko komi ko betile masola mobali mbala moko komi betile masola ndongo ninga ko kima no libala ya libala on ba pesa ko na makasi olande libala pona poto ponde to yoka ke opesa biloko akati wana yango batinda ko mama Olive yango badisaka so pesa so to ebite so poto kepe to zongi be mobile no pasa mobile mabete kotali baza pe mobile kitoko za mabete ok libala vanda na libala la yo pourquoi koluka no so ba problème no so za la kana actualité mais actualité ezala ndenga bien ti boye te mama batu no so ba finga ko ba mona koko za mabeza kitoko te siko libala ba peso ko na makasi te yo kanisa ndi mama Olive tala ndongo balana ko kanisa te batu nyonso ndongo balana batu baninga nyonso théâtre ba sepela batu théâtre bangwana bakomi mpal azo mbala poto fo kisi azo lukanzela poto azo mbala poto fa kende kisa simba mais yo zi libala moto musuto lo bana facilité
osala ba video Maman Olive na ndako no azolamba tozomona eza mabe te eza lokumu mpona yo nyonso ezala mabongisa nzambe nzambe ayebaki ezala bongo mais il faut protéger yango yaya bato mosusu nayeba te bokoka donc saisir opportunité te protéger bénédiction protéger yango excuse bénédiction protéger yango yo quand ceux qui mutu nyonso amona kubona Maman Olive yana ndako nolido yo komi kosimba Maman Olive na lipeka donc mutu nyonso te ndi azwi chance wana opusa Maman Olive mais atoseka na Maman Olive obimisa mini kwenchi kwen asimba kona lipeka peut-être lokoko te pe na famille to musuba makambo mususu pe abetelaka yo buzosola mais na mutu na ofoyebaka ke Maman Olive aza mama présidente po toyoka pe ke non ka bango ndi mba dirige alongwa na ete basala système nde ka toyokaka eza ata longwa azaka mokonzi mama koma yo makambo obosola na Maman Olive obimisa na bamakambo akinga kati toyokango pa Rich Beauté ya betela que ton mosusu ayebi ke non okoti déjà na famille ndenge ezala kaka mais oza na camarade yebelo nini oloba okoki kobeta makambo bongo te siko Maman Olive yango abandona na yo aevita moni oza film oza bilobela oza sans secret yango aevite yo siko po monike po zonga na maboka Maman Olive lokola Maman Olive ayeki na Belgique kuna abenga nyonso pe na fête asalisaki ale yo monike non il faut bosala siko ndeti ke non mama nanga nzambe nanga en tout cas limbisa ngo za mayele te donc il faut bosala botala ba secret siko mora bimisi kuna oyoki ba secret yaya omoni ba secret na kuya bimisi po nanga conseil no peso ko meka no soko yebike bosolo laki aya shu ko meka no kutu ko leka to lo ba ki o makambo ndenge zabwe akosi po aza déjà prêt ya ko bimisa déjà ba audio yaya tina oyo yo tonga akaba tosala akaba projet na téléphone yo ebitiki bato bakoba ko enregistrer bato montage ya munene boya ya folu kosala ngota na muta famille na yo osala ngota na mama na bino ok ça ngona muta libana siko yo yeba ete ka bande ko enregistrer pas lobika za ba preuve mo lobika za ba preuve makambo nyonso donc ti makambo Rich Beauté le ka yo muto sala ke non bo sala makambo na bo po ba déstabiliser Rich Beauté ya po nani ko luka ko détruire muninga bongo esika banda ba makambo na mafuta yo zala te yo boyeba na ete yo ko approcher bo sai ki camarade so ki camarade simité bo so na ki bo finga na bo suka wana olingo détruire yo mamika ndongo chaka maboko no ndezi ko sisa makono panze ndengo komaka yo ebi combien de clients ba kimi siko moni omonde olinga ko déstabiliser muningo détruire musala muninga siko tala nde balukeli yo tala mu wandinga zo beta disola ngo avec plaisir azo seka donc pas ebi azana ba preuve nyonso ani esika kutoke funde te pas na ba preuve poso ko meki ko leko lo ba mama ko bimisa ba ojo ko meka ko leka to lo ba ke so yebi ka kosi bo so la tête ok mais soko yebi ko benga ki o yebi saki makambo wana en plus na muto azama yeli faso ka ndi na ndi mission wana ya awolo ba makambo lokutete eza lokutete azo ba makambo solo ye makambo minene boye obike tina vandi na ndi mission na oki somo ngana bien tukiza bato mususu vraiment na yebite so ndamba salon oza pinda fi des problèmes yo wana ko za kina kini kuna na Naomi na princesse na Barcelone bobebana oye na poto Annabelle bobebani Rich Beauté bobebani siko osali sudi kamba boye ilo nini ezanga Maman Olive abengana nga na yebi meilleur ami na faza ya mobali na yo Maman Olive na bengana ki okota po a éviter yo pa moyi ke buzobeleki okomi ko bimisa makambu na ye ba secret mususu oto mususu abetela ko yo okomi ko betela ngo ba camarade na yo ali ba camarade na yo bazo bimisa kanisi Maman Olive alanda YouTube ta alanda ka yango c'est na moni ko mutabuzo ba sundolo yango okende na Belgique era yembe bato abengani buna boko tete alingi te po oza mutabuzo ba okoka po oza makambo susu eleki deki wana oyo ke ko beta po oza no di poids bilobela siko na muto wa mayele bozongi bongo
Il faut vous vendre dans mobile no. Le quoi il y a un mobile no asa camarade à maman Olive. So monique yo mo bo qui ne dirait que simbate. O sani. Faut bo sola na camarade ya na yo ya. Faut sola na ces mecs na yo. Abol le là pas maman Olive. Le quoi yo lingi toujours d'accord à côté n'est pas au zoaka bambon. Hein? Yo lingi cause à payer la maman Olive. Faut lire kat. On ngo sola na ces mecs na yo comme ça. Ces mecs na yo anga sola na maman Olive. Ou soit tu yo mo pour que na présence bloquée maman aza mutu mususu atiki en écart bon atiki peut-être pour sa conscience. Ah maman benga nga isusu te maman ki panga isusu te maman lingi suna za pembeni te faut sa conscience tika que pour sa conscience pour na nga na ndimite ka abandonner que pour du bon pour na biki maman Olive azani mute mama lab. Siko na kongo ngono balinga ka ete bande ko linga mbali nete ba makambo basala sala. Allez, yo sko likolo na ngoyo po ningo yako baise yesu makambo. Ozano pe muta famille na ete. Yango atika kiyo musika. Siko, ba benga na ebino na fete bongo ngo sani. Olinga okende sko pembeni. Okyo ko luka na ba façon lo kwa za camarade ya semeki na yo. C'est à partir de semeki na yo bonga bo solo déjà. Mais yo moni qu'il faut bimisa ki non les qui n'ont pas levé pour maman lui va yo kale qui n'ont pas levé bongo abenga lo kwa sala mutema mama ko bengo kaka abenga ko bo bande suko solo la pour profiter senga pardon siko tala makamba minene we bimi pour ndenge za be maman lui bo sala ni be mission nyonso yebi ke donc olinga ko se so elo ka boye pour na yebo so la sus na ye donc ozo sakani do azo mona kaka na buzoba no kombo nezo kotakaka buzoba nyonso ozo sala kombo nezo kotakaka eloko ya tikeli o musika yango wana mais azo mona kaka non buzoba nyonso ozo sala kombo nezo kota ya ozo maele te eza ni lo mususu lingo sala on faut mutune sala oza de amasa libala avant ça no ba montage o nyonso blé ki no ba kosa ke so pe ba lever bo déstabiliser bo donc bo selo maman za somme pardon pesi nga somme donc bo bimisa donc et ça dit que non pour ça que non ndé bo sele ba discussion bona riti beauté ni mutu suka atindi ba po ba lever ni passa na yo po ba lever ni passa no jaya donc ngo babi la muninga di babi o ningi ba salote ko sa muninga te mais apparemment bo mona na loka mutu malamu ayashu mais kati na yo siko tala riti bote ba abimisa pe ba seka mususu abimisa pe ba seka mobile no eza soni yo kanti soko za na poto bo mobile no to mususu azo sukolelo ba sani eza aide peut-être amoni que non yo salaka ye pa salaka ozana bana kipe bana sala bo elamba sala eza ka charge mobile malamu mona osani il faut sunga zuma ba sani asukolo eza te que so mobile asukolo ba sani mobile ko mizo ba te tema biso na Congo to mesana olamuka na tongo baninda bakusha bana choke suksela na pondu yo moko mobali to musupa za ndako alali to mesana bongo yango so ye poto mobile asukolo ba sani mbala salo bo o mona lo kwa grave. Pourquoi yo soka mobile no soko sola na ba camarades na ba connaissance no po ba connaissance no mutu balobaki ke ya bosola ndo tinda mobile no ke lamba loso mobile no asala botinda mobile no mi siko yo omona ka yo tinda mobile no yo za na téléphone no so na ba camarades no ndo omona ki Mike lambela nga loso Mike sela nga be yango ba seme ki no ba lingana bango te ba belle famille yango ba linga ko te ba na raison oye na libala mwasi aza bonheur soko ye pembe na mobile fungola mobile ba porte mobile mona te mwasi obanda na zala na ye penza makambo na nge fungwa nyonso kenda liboso enoki mobali a remarqué o memeli ba oye ko détruire ye oye ko détruire na famille na ye oye ko bomeli ba relation pour maman Olive za relation no te aza relation ya Mike aza relation ya ba Mike disons aza relation no te donc yo ndoza nuzanga nu secret na masika mobali no nyonso okenda obeta ba camarade donc bo mona de vue te ya réseaux sociaux
oyo za makamba famille na yo ya mobali no ya maman Olive ya maman Olive aza mutu munene donc yo loko koma opusa na pembeni na ye donc koma mone lokwa na ebite okoma mone lokwa ne ndingo sakana mobali no ya omwe mambo nezo kendele ngana moni o perdre libala soko continuer ka bwe pona moni ko wa mutu mo boyo kate poso dale mutu mo boyo kaka na ba video ba saleli salelo ya olinga ko changer mais loko oza no teti oza mutu yo kaka te yango wana poso ba semiki de pe ba ninyo te comportement bo mutu nyonso po mobali no pe akutala atala ba video amona mutu nyonso otala omona mobali no otala omona belle femme ba otala o mwasi ni mobali no otala eza soni okumu fingisa na mobali na yo okumu fingisa na ba belle famille na yo bo sepela no te soko sala ba émission no ba video no ya ba mafuta ba kiss no like ça ba to kubaka ba ni sala ngona ndenga bien maman Olive akuti de na famille so mona que ça peut so bongisa na ya olinga ke kuluka elinga kuté de katana media te olinga likende kuna ekei en week londe balobaka eke na sisi muto yeba pa zate donc yo likamunyo soko sado za na sekata mukete donc yo no za ko teka mboka pose eza ko teka mboka te pona ba makambo kinga kati okenda obetela ba camarade ne bima ko maman Olive amoni ke non yo zo bakise ba problème yango atikio ala yo kalisusu njoka ndele kino ne ba lever di passa na ne ba lever za na le couteau monter bon po ya yo ka bon ayo ka ma po sa nini pa benga ndini ne lekini ne po bozo ne suko so yo ka ngomote ko bakise su kanda po ndeza besa yoki ya yo ebite ke ba bino bukantika bat ba enregistra bat bazana poto siko tala mo randa zo beta avec plaisir azo seka po ebika za na ba preuve nyonso yo mo muto benga ki ebosala bongo ya mwana bimis pas ali bomata le kabandelo ba mbolo bani akosi leko de manchoko lo bakeza lokuta mais soko de manchi mama yeba ki yaza na ba preuve po o de manchoko pesi kanda ko chaba ojo to yo kusambwa mala muvanda kimia pardon oza somo pardon do yo ninganuka kozala na actualité ka kozala na actualité ba mono 6 ngo efutoni epesoni 6 ngo ndesalane oza mwasa libala faut pesa mobile no respect faut honorer mobile na yo camarade na yo eza mobile na yo camarade na za camarade ya réseaux sociaux te o ki pesa muta réseaux sociaux confiance na oyo na oyo camarade yo ke kaka moke ko masula minene bo ke ko betele masulu ki to sala bo ya ata kutu na famille ba famille pe koma boyoka na ndeko no pa trahir yo ali yo mutu mususu ke ko pesi lisolo ki to sala bo tuma kamba minene bo obi ke maman Olive bae yo na ebite soko sa esundeni o sa esuni yo zaka batu baninga kayote batu bayokela ko jalousie yo ka batu basala ko mabe mais so batu basala ko mabe ya mi vandisa yo moko batu ba osalo mabe yo zo continuer ka ko vanda na batu zo continuer ka ko zana batu koluka batu soko bebe na o ke luki o bebe na o ke luki o wana eza vite so moni ke batu ba olinga o to mi vandisi penza yo mote na vanda nanga o koko vanda te yo koko vanda yo moto ko oza mbali na kuvanda na mbali na ndako est-ce que siko ndingo ba montage o sali ya ba video yo ba plan nyonso o sali o muta ba plan c'est que na moni yo obomisa mutu oza muta ba plan po ndingo za siko nete ba plan o nyonso sali est-ce que mobile no ayeba ki yango ayesho pour ndimite ke mobile no ayeba ki on peut soit ayeba ka ko tolérer ba mambo te donc oza mwasi mo bolalo la mji oto na mbalelo otedo yo lokoza mwasi kitoko oza yo star so lalo la mji na sala bono sala peut-être mbalo na za surpris a mona okana ba réseaux sociaux isa soni makasi ya kitoko te oyo ko boma no di bala poto ngo pe mama yo lingo mema poto na mapeka olingo mema wana mutu ya ko mema kolo ko lemba te
bato bayaka poto sika bozala makambo moko do bato bayakala baza bametri bavanda kimia bato bayaka sika ezaka oyeka do alinka bamona esa bamakambo mo besodeni yo yele libala vanda ya libala yaya na Kinshasa na oyeba na eta pa mwa théâtre mosala ya kindoki boninga kobima ya kindoki wana utikala koyebana to yo oyebanaka fi ya théâtre bali soki ndoka mama Olive ndo leka niko nango na nsima na ngwana oprofita pe okoma bisala salo yebana me yebana na ndenga bien yaya koyebana na ndenga bote bato balobela kuma beza mabe makasi mukoni bato balobela bolamu yo balobela ko kama mabe pondo ozana ozolanda ovandi mpenza siko na yebi tozokango bien obebi sino un réputation ya leki na yo baenleve donc seki baviole ye mpo yango ekenda abongo yo mo mpe sikoyo ndenge mor abimisi bavérité nyonso ke non ezalaki plan osalaki yawe mpona kodestabilize Rich Beauté ki atekaka bamafuta mabe yango bosali susu plan ke ndenge baleve lipasa na yo donc Rich Beauté nde mutu atindaki lipasa mpo baenleve lipasa omoi nde ninga ekende donc mpo lipasa no ke non Rich Beauté nde mutu baenleve atindi bato baenleve lipasa na yo mpo mama Olive R oyoka bongo asala nini abenga yo ezoleka ndene ndeka ndene ali boprofite bobando solola eske façon kosengela mutu pardon yango wana siko na micho nde makambo esimbi te besiko omoi teke eza soni mpona bato ya mayele ndenge mur azoloba bongo donc soko ovandi mpenza olandeli makambo yango ebandi ti suka aza na raison donc yo so opusani pembe na mutu osala na mutu camarade suka naoka fo détruire mutu seke misala mabe oyo baloba ozala misala mabe eza mpe ya solo koma moninga bozali neki camarade eloko moto elo moto okomi koleka mpo ke kodétruire ye oke ebebisa mosala na okutaki na mosala na ye yo okutaki na mosala na ye siko poko olingi odétruire soki olingi osala babeuse na yo olingi osala makambo mpo ozonga pembe ya mama Olive luka salela na ndenge bien koluka te kobanda na oluka makambo oluki makambo osali bamontage mpo otiela motu mosusu be eza mabe ya kitoko te tapo oleka no tielongo noko asango bandi koloba boye na te me na motema na yo oyebi ke likambo nasalaki yango ya eza trop tard te lukelonga nzambe nzambe azala niana mpona mutu nyonso abwaka mutu te mpo ali oyo ozocontinue oyo soki ocontinue kabo ya chu okoperde libala en plus ndo oza na réputation no deya esi ebeba yoka neti mobali nini yango azwa o mobali nini yango akozwa yo réputation esi ebeba donc okoma noka film obwe simba tika okoma noka bongo bato baoluka mabala bao bazangi kingo baala mayaka bazangi kingo ozwi libala ovanda te do yo kenda po tovanda ya no maki oningi kosala to ovandi mosala otinda ya mobali yo na Congo kasi obanda kosala batele réalité ozopangusa ndako ozosala ti ozolakisa mwasi ndenge azala na ndako yo ayeshu obanda kosala ngo siko banda kosala ngo mpwani na Congo siko kuna oyebi te ke yo nde folamba fosala mosala aliso mobali azo ede yo donc seke mobali yango tia na kisi nde balobaka otia mobali na kisi yango oyebi ka tosali boye ata bazoba nyonso osala oyebi ke mobali osalelo te mais il y a un temps pour tout il faut yeba yango eloko nyonso ezala na ebandeli mpe suka kisi mpe polaka donc yo ozala no na secret etika moko mosusu ofilme kaka na mbeto nde bolala na mobali no ofilme na mbeto tie eloko ezangaka yango wana mpo soki mobali no olamba loso obia mobali no azoyedo na mo mosala na ndako ali obengi camarade no tie video Mike lambela loso Mike tiela biloko nani ya Mike sala boye na live osala bongo obia na miso ya camarade no osala bongo camarade no omonani siko otala omoi ke camarade aza te moninga malamu ezaka Yesu yango Marie Misa Mayemba masolo ya kati masolo ya kati na yango na beteli solo ya kati loba koseka yo moni Marie Misa mabomba masolo na kati akenda na ntina sa mabili
eza masolo mosusu atata mosusu mobali obeteli ye mpe tovandi na oyo mona motema mpo mibali mosusu mpe ya lelo ekoma obeteli ye lisolo ya bokabwana yango wana nda bando tambwisa eza masolo mosusu masolo akati ovandi nango yo moko olingo osala bamontage nosala ngo yo moko ye na oti na suka kobetela motu te mpo soki obetela no motu te me makambo meza te soki olingi okima mobali nobeti nini na nga na kima nazokokala nga te libala ngo be mpo makambo nyonso ya libala eyebeli na réseaux sociaux ndenge olambaka te eyebeli na réseaux sociaux ndenge otindaka mobali eyebeli na réseaux sociaux nde bobima na mobali no apres 1 mois eyebeli na réseaux sociaux nyonso nani yo bilobela munoko evanda ya kimia te siko oboma libala mpasi okende otika no femme saine luka bolinga botika la femme saine po bolia mbongo bien po réputation no déjà ya kobeba place okende mobali mosusu amona mutu kuta longoli na Kongo ye asali ye boye bongo ngai na ozwa mobali ozwa oka na valeur te malamu vanda na libala no protéger libala no oza nango yaya po ani kofingisa bafamille boya kofingisa na mama ya bino siko iparete oyo alekaki na émission aza mama ya bino te bato mpe bakokota ngo duti aza mama ya bino siko aza nani bosala mpenza complot oyo boraisonne teke eloko oyo tosala boye bato ya mayele mpe bazali baotimbela boraisonnaki yango te namela mai boraisonnaki yango te vraiment mpo ani koluka kofingisa famille na yo boye mpo na nini yaya en tout cas video nanga soki ekóma na matoi na yo changer eza nango na trop tard te changer luka bato balobela ko malamu ya lipamboli mpo na yo koluka ka te bato balobelo mabe so bato bazolobelo mabe bazobaki ba mauvais sort eza kitoko te il faut changer moi mosi azalaka boye te na kongo mo mpo ozalaka no boye te sikoyo nini kapoto